sikoyo boseka nini nasekata mpo ya nini bino se baloba bino kaka bolaike kaka na malembe kaka il faut izwa bino katan kolaike esani soki ofini ka boye ka boye mbala moko esi nde sikoyo mbala moko na mona mabe te excuse nasoli mpe na bacouple nayebisi bacouple ke non ndenge eza boye il faut nakende naya nde bozo invite ngama en tout cas donc eza en fait eza le quoi eza obligation quoi donc nakoki ko naza na droit ya voyager te sans orchestre na salaka bango bayebisi nga mais mwana osali biso mabe ere oyo ozoyebisa biso ti tobandaka badémarche boye na boye il faut todébloke bambongo mpe mboka mpo to eza teke ata mbongo na moko wana droit débloke na montant moko eza limité leto tozwaka babillet tosala badémarche ezwa biso motu nayebisi bango d'accord bozela na meki osola na patron na nga ayebisi nga mpa obiki non bango babanda oyo bakoki osala se kometa makambo babillet biso moko tokoki kosomba kosombela bamisien pas de problème bango mpe basali mikanda yango kutu bapusaka na mariage na bango basali mikanda nyonso basala badémarche jour mpe toki ambassade ntina na voyagera liboso parce que nga visa nange ebima deya liboso mpo nga deya basalelanga mais nayaki obligé parce que soki nga na voyageaka benge basalela esu bamisien latine te benge basala batorkestre te donc nayaki obligé ozala na kini nazela ntina mona mpe mambo batala latine mpe ya boyeboye c'est bon bavisa ebimi nde na voyage eyosala mpe kenda nde batindelanga mpe biye nanga business nanga na mati aka na moni bavisa ya orchestre momembe ebimi na mati mpe nande nakoma mpe na États-Unis nga bayebisanga ke non visa na yo euti kozala désactivé eka na niati na New York bayebisanga visa no euti ozala désactivé ça fait bayebisanga 16 minutes ou bien 21 minutes parce que boyebi biso toza na nini toa air morte en fait donc biso to mosu na kini toa moi bango butu bilo mwa bongo euti kozala désactivé depuis Congo donc mpo oyeba raison il faut zonga ti Congo oyeba pourquoi badésactivé nini visa na yo nga pa anglais na monoko te nasengi bango telefone bapienga telefone nabengi mobali parce que nayaki na numero ya ye mobali oyo andosalelanga badémarche nandosola mpe na mwasi ne kakanyela biso bamafuta yaka na boye bamakambo nyonso bacourse nyonso mpe nasala epuis naye konini naye kobenga ye nayebisi eke non naza na New York bayebisinga ke non moyen mpo balakisinga bayebisinga monika porte omoni soki obimi donc nde oza wana na New York donc soki obimi awa oza même pas na 30 minutes parce que faut ozwa vol non okita na Atlanta donc vol non eza dans 22 minutes mais moyen que tokoma na porte wana eza te parce que là tozomona visa no eza désactivé mamno nyonso eza bien mais toyebi te pourquoi badésactivé visa na yo et mpona koyeba raison il faut zonga ti na Congo nabengi nayebisi eke tala raison balobi nanga boyeboye kuta yebisanga non Karine komata no na nini te na avion te esala trouble ya kolinga kozonga te boyeboye mpona nga je me suis dit natali nanu nkombo nanga nde ezalaka kilo Karine Mokonzi yebi nga mpe bacourage eleka natali bon soki mpe bobengisanga te ero mpe nenge nazalanga kaka na kini donc na kini mpe nakufa te natali nakosala trouble te epuis kutu baproposanga bayebisinga place ndenge oze wana soki obwaki kaka ngunda obe ozonga te obwaki ngunda mama otikali awa na raisonne nabwaka ngunda natikala awa natiki plateau na nga natiki ndako na nga natiki alenda yo kobwaka ngunda awa il faut vanda soki mpe 5 ans ozwa mokanda soki mpe wapi na bacentre ndalo nabebisi no carrière nayebi te na omona mama ya biso mokonini donc en fait esalenga mama motu mpasi nabi non te ndenge oza na so bandi olelaka osali trouble mbala moko obwaki ngunda lobaka na mboka na bino boyeboye bato nyonso bayebiki ekongoya na bitumba nayebisinga papa naokoka te naozonga naokoka te nayebisi bango bopesanga numero nabenga Afrique bayebisinga non biso sel numero tokopesa il faut bengaka bato baza na kati na États-Unis na banini mais ya kobenga aneti na Afrique eza te parce que nanga nde nabenga nani kolo latine mpo nayebisa ye ke non ndenge naza boye tala makambo nakuta non nabota mpe courage basenga apesa portable napesi bazwi bapasseport bazwi bilo nanga nyonso bakoti en enveloppe bapesanga 2000
tomati na bango mpe na avion tomati toyeka nde tosala escale na Belgique tokomi su na Belgique tokoma na Belgique na Belgique nga akutana na baministère la Timboy mpo bango barefula bango apartir à Belgique nakutana bango na nini na Belgique donc nga déjà en fait nga nazoma naoya Belgique avion bawata tolekani na bango bazalaki donc vol na bango donc nga na voyager lelo bango bavoyager lobi baministère bayesko après lobi okuna doyaki lokola 3 vol ngai liboso bowata na baarnake ya mibale bamusicien mosusu oyo barifulaka na après nga na namoni bamusicien na Belgique wana na aéroport nde baopose bango baquestion nga naleki na nga na bambila na nga calmement toke tokoti tovandi tozela mpe bato batonda na avion nde ezalaka bato bakoka tomata tozela bato benomona mpe baministère la simba banzi okota balembi kutu banzoto nga kuna omona mpe explication ya opesa te nga mpe courage eleka bato na avion ya barom oyo na bandi olia na nga babiskuit kokanga bafoto basnape na loyenge baministère bavimani siko na idée na bango ke nga muna asali mpe barefule bango so bayebake bainyati kutu na Belgique yango grâce na nga mpo ezalaki cope na nga esili ekomi mpe toyekini okakaka ministère asali emission kuna manke chanteuse asali emission kuna manke nga sikoyo mpe lokola nga mpe naotala bango nyonso niveau na nga te namalidi mais bazalisanga bamisien no bango manke tala émission te bango na idée na bango baokanisa yo moto osala mpo barefule nga mpe yebisa bango vérité ke baza ko bato osenga merci nani ate si bango kutu Belgique comment ata Belgique yango yebi bato combien bavie na biso badadi kitambala bakufi bamoni ata Belgique te bapululu wana mpe balobisa mokili baningisa mokili ata komona yango bomoni te me bino olali quand même na avion na place olali epai ya bino oso mpe na etoko so na matela ya 2 cm olali na kiti yango ya avion ka boye mais non mérité merci ou pas chinois so na kosi bokoma ngo na bango okosi et mérité merci te mais moi je crois que et mérité merci parce que ça tout le monde te eleki nazonga na nga mpe kini bakolo libala bazala dessus eleka kaka nde nzambe alalaka te mobali ekobenga nga après quelque temps non Karine alandeli nga nasala mambo voyage dinayaki ndako nga mamulopo nga nde mobali nayembe nalandeli moto asala ye makambo oyo eza nani mamulopo mpo nazuwa boyeboye nga bia bon me nga na mamulopo tosola bien natuna mpe te nabenga mpe mamulopo te navanda na nga je crois mo mamulopo amonaka attitude na nga ndenge abike Karine alobaka nayebi te soki edérangeaki ye ou quoi eleka je crois na ye poto nayebi te soki eza na en Afrique to na poto mais naoyebaki mamulopo abenganga mpo aexplike nga abandi mpe koexplike nga mpe ndenge aexplike nga nayebisa nga bima mulopo ye mpe apesanga baraison nayeke non fi wana azalaki camarade na ngai akina mbali na joueur nde ezalaka mbali atindi ye poto ayaki te na ndako na ngai soki mpe batikala olingana na mobali na ngai na nsima baproblème mambo ebelebele na comprendre mpe eza mpe mambo etali nga mpe te nazala mpe te nayebi mpe vérité te na lokuta te nga mpo na nga nayebisa bango kaka ntina niataki New York nazongi eza mpe mokano ya nzambe parce que soki nzambe abaye na okota quelque soit mambo nyonso bosalaki baapele na bino bolobaki na maladi boloba oyo bokoloba ya mabe to malamu nengeka nakota mais nde mpe nakota ye te seke nzambe moto apermettraki ke nakota te donc mpo na nga naoki na nga kosikela motu te naoki na nga mpe kosala ngo problème te donc nga mpo na nga eleki bongo esila nango mpe donc mpo na koloba ke na makambo oyo eye kobima bomoni soki nalobi c'est parce que kombo na nga ekoti na mambo eye kobima ngai nanu naanoka na mamulopo mambo soki ebimi c'est parce que balobaka omoni eloko mpe koma 10 ebandaka na 1 omoni 1 ya 1 jamais soki no toa na 1 te tokokoma na 3 jamais soki toa na 1 te tokokoma même na 2 ya pamba nebandela mambo ya Mike na Peniel ozoyeba nakoka même pas kosala émission soki oraisonne basera mambo yango papa mi ya kutu azalaka na nini na France tokenda neti Belgique asalelo émission kutu na chaîne na nga ngai nakoka osala émission te parce que je me dis que nde nasola no na téléphone oya quand même motu oyoka nabenga mpo na oyebi soki mambo couple ya bato oki okota modele okotela yango wana te nga mpe na ndo okota yango ma après natali ke bana bana kati ya likambo ya couple ya bato epe bato baobenga nga surtout bachinoise nga na bamama na na bapapa batika nga na betise te Karine tolingi yo te na mambo tolingi yo te natika nakoma otala me maika aya na nga quartier maika avie na nga malgré babetise oyo nyonso eleka tokomanaka na ye tosolola tobenganaka
mais tellement ba bengenga Karine ko sa bon te Karine ko kota te mambo couple ba tu Karine to linga komi Karine tika na tika notamment mulopwe nga na benga na biso mulopwe ana libala na yo ki pe mambo libala na so qu'il faut pia penel conseil pe ça na sima caméra on dit ma et puis on peut se conseil ils sont jamais libre papa zona papa za alors papa oui maman bozala na mobali na soki na okosa ka nzambe likolo yo na mobali no conscience na bino mbali na pe no conseil na ba jour na to sola na téléphone so to sola muke eza pendant 1 heure bo lobelo te bozondi makaka na biso mama lobwe ndenge ozondi manga to enregistrer na mon fou pour na ba no mabete na ba no kaka bima na makambu oyo bima pokote balingana ozala te yo moko oyebi pe oloba na nga pona penyele et na moni direct no lobby bato obenga nga mo pe Nathalie na moni olela na moni c'est comme si oza mito na moni bipolaire na moni en fait na comprendre te na ebite so ndenga ba fito ndenga bato okolela te mamulupu yo okolela ta ne bandela makambo na pekisa ki yo soko yo kaka mais to komi place autozave parce que so tali mambo nyonso na ba vérité olelo comme obima na mambo voyage na ngeye obima c'est parce que côté mambo batu so ko kota kiontinga no to solo en téléphone na limbiso même Yvette camarade na tikala betelete mutu mota zala nanga ayebi vérité que yo zala parmi bato basala ki ngana zonga kini yebi modelo lelisa batu ndenga na zonga kini yebi modelo pesa bazozo occasion heureusement na ka courageuse so ezaki ba fille musumbe na kota ndako na kima YouTube mbe ero pe bato bosala nga pona tension ngake mata mais nga naza genre ba fille même so na koyi ka koko ya na sisi yana na popoli bilamba dans la vie continue nga na yebi na ngate koko yo vandi wana to na yeba rango kutu te na yebi kutu so elaksani nga na yebi ke so lelo simbi te lobi no bandela e simba nga na yebi na ka bon donc pour no loba que na benga yo na solo la na yo Karine na yoki mais tu continue na kamwaka et puis yo côté la penyel na TV sans ko yeba ki ero solo na bato oyebi oloba pona kombo penyel po epa na ngamo ko oyebi oloba ona na posa ku to oloba onte po etalinga pete bozala pe yo na penyel lelo même se bobebani na intérêt na ngani bozala bien intérêt na ngani na intérêt te na États-Unis te na posa solo na penyel te na pe na posa pe to za ba camarade pe note po na posa mutu en fait na posa nzambe abatelanga abatela famille nanga abate mbali nanga abatela abazinga château na makila Yesu baposa nanga yangwana nazaka ampe po kimia eleki nyonso okozala mbongo na banque na compte so zana na kimia te zéro donc pour noloba oyebisanga Karine natiki mena mo akoka ndenge okontinyaka lelo komolela à part wana mamuloko yobi combien de personnes nga ba yo mona nga Karine mamuloko asali biso bo oyebi ku tala ko na sala ona publicité mafuta o raisonner tala niveau mutema nanga na nyonso o salanga ngana ona kini mamuloko yebi ke to sola te to mona na te na kini na yebi kale mami la chat ndoi nanga na onande msuko sepelani wana aka mama général Charline ceux qui Charles ceux qui nani tontine mo aka mwindu boy ando bimana mukodimo onando c'est esili président nanga 11 le yekutu avant que tu pas calé bien ça déjà mon président donc nakini na yeba ote to solate donc ngana mama muloko so raisonner bien te ko solana poto pe to soli na ndeni te ko solana mabe o salanga mena limbiso obenga Karine sala publicité mafuta na senga ata sans fronter na sala pe publicité mafuta pona olobani o mo so loni manga mama muloko obuka manga so loni pe nzube obuka nzube lobi ero lela na place esa nga mawa vraiment na koko c'était no baki ozui parce que basala mato ipona koyoka na biso kutu batu to akapenza ba teti batu atembe batu nini mais moko so ba chinois ba telemelinga ba mama na ba papa na ba telemelinga na yoka Karine boité na yoka nga se mbesenga pardon na check na page hein? Mais là il y a mon frère na ngape assez excuser na ba émission ba chinois nyonso boko na nka mami ye ta page te mami ye to boy mami ye boy na okeli bon na kufite est-ce que ndé na okeli bon le ngonga ki Karine Mokonzi il ngoni kata échanger ngata donc pour le bac il faut zapper na batu na yo oyo kilaka o ba bi ke ise to lobi ne wana ya biso nga lobi RPN na mona ki o le la je me suis dit en fait mamolo pour ozui
ma miso wana otangisi il faut raisonner ba ma miso bato otangisa yo lobake bato nyonso batangisi ma miso na baofuta te eza na bible so oloni mango obuka manga oyo otangisi ma miso lobi eza ba ma miso bato otangisa lelo koma okosa bato mobali na nga aza soki ndeko bapapa bapenyele okosi mamolope mobali no auti Allemagne tia ya poto okosi yo moko yebi ke mobali no na penyele baata na kindeko ata kutu ya voisine te yo ndo sambelaka na église ya bapapa bapenyele il faut lobango yo ndo sambela na église ya papa bapenyele mambo nyonso elekana na ndako bapenyele so eza na bato babimisango mamolope wape parmi ti penyele abetaka mapapa abango nango ayebi yango te mambo mosu ekomela mpe penyele eya mpe bamalédiction ti yebi teke bible obi baparent na biso baa banzambe na biso mpo na bato te ngana o mamolo mpe conscience na biso yebi teke penyele abeta papa bango mpo na ye penyele na kini ayebi nga mpa monanga mfasi ayebi ke bajeune na bino na bosala na ya répondre ayebi ke nga osesanga ngo te mpo ayebi tovanda na ye na ye na mobali ne na nga na kini do ayebi donc na intérêt okosa te mpo mai vie na nga oni te naza kutu te na moto okotela te mpo na libala na bango moto ana raison na tort vérité nzambe kaka moto ayebi na ye ape mpo na okondane motu te na ye kaka mpo na olobani mpo mambo mpo ere ebandaki lobi yo oki olela ta so lelo na yango mpe exemple lelo mambo bakalebi ti ebima ti mambo voyage nange ebima mpo ani mpo yo ozoluka onuire motu moko boye ozolinga obimisa maiki mabe aza mobali na yo te penyele na ndenge mabe te so batie frère maiki atelemi batie mobali no atelemi ata bakangi biso nyonso miso biso bajeune fina mobali no na frère Mike biso tokopona biso frère Mike na ndenge mabe te mobali no ape kitoko ana libanzi na bien mais ye na frère Mike na kilelo frère Mike sa tie veste na chemise bois noir bon komaka na banderole Mike Kalamba il va jouer donc mpo na oloba donc mpo na koloba ke oyo ekomelaki olobolela eza mabe oyo olelisa bato parce que ero atakaka Mike eza na mitema oyo elelaka à la base Mike aza na mosali ya nzambe quelque soit babétise na ye biso tokozala na te mpo na ojuge mpo na bible oyo nzambe abenga kaka motu moko l'homme selon mon cœur abenga David l'homme selon mon cœur mais David ana alala basi ya bagarde na ye alala donc azalaki na kibokonzi na kiti ya bokonzi mais na suka na bible lobini nzambe abengi l'homme selon mon cœur biso ta sikoyo soki moto ekobo bongo nzambe abenge l'homme selon mon cœur biso banani mpo to bando juge frère Mike ke biso basantu tosalaka mabe te non frère Mike ape mosantu te ape na mabe na ye mais botika mwasi na ye aloba mabe na ye biyo oki ozala wana te na nsima lokola ozo encourage mwasi lokola oza na problème ya Mike okomosala na bamike banzembo bokenda kobimisa ti video ya ndeko ya bamike wana ya mutakala mais non ozala wana na nsima mwa moloko likolo ya bavie mpo na bavie kaka otala ma youtube afuta yo ozotala te ke oyo nazotouche eza bafamille ya bato sikoyo lelo yo komolela batouche mobali no batouche belle famille non yo oki olela ta yo sikoyo lelo oki mpasi basemeki na ngai bangobenga libanga na ngai nasali bino nini pardon mamoko yo oki osenga pardon te yo andotya bacree olati robe obina kichakachaka ozoseka bakotikoti banini soki basalasala banini obosani lelo komolela mpo omona mokili kosaka mabe na mokili te mpo mokili eza ya nzambe jugement ya nzambe moto ozosala mabe so akoko répondre o te yebake liboso no nzambe akosisite motu oyo akoleko na makasi mpo arépondre yo mpo yo moko ti osalaka bongo oyebi ke aucun jour Mike ova na kiti abandoloba mamulopwe okosenga makambo mamulopwe aucun jour mais se Mike osala yango te yo mpo wana droit juge te soki aza na mabe tika bango na mabe na bango kuna nzambe akosisa na bango yo oza nani na bavie ya bato kebi soso toza basi nani akolinga basalala mwana na ebongo yo mpe nde oboti mwana mobali yo mama nini olinga batraite mwana ndenge yo traitaka Mike ata kutu amabe yo somona mama ni baoyo obeta mwana ne afungoli porte bokota boboma ye ata mwana ne bayebise mama mwana uti oyiba to abomi mutu se mwana kimi na kati ya ndako mama nyonso okangaka porte obomaka moto bolimbise yaya na kobeta ye bolimbise na ogangeli mpo ani mpo ayebike ya ngai yo siko otalaka wana te osalela Mike banzembo me obosani ke yo mpo oboti mwana mobali
lobi po kola olika so ba traiter moi na mobali ndenge o traiter a Mike o sepela tema mon lopi do yo okolela ta olela ni non et puis vidéo wana supprimer en point il fallait pas supprimer en haut lelo komo lela nga na lingi na bala ba olukela nga ba problème non soki yo sala no mabete ata ba banzo lukelo ba problème nzamba olongisa yo ngande na abo evi na mobimba banda musala YouTube banda 2014 na zwa ba komba ya que soki na ki pe mwana mabe pe akati na nga mutema mabe yo sala bat mabe tom sumbe na na bomo ite tom susu me na bela bomona nde ba journaliste ba bela na Kinshasa na ba obwakela na maladi ba osenga ba mbongo na ba internet ba menga ekomela ngate poni poni nzamba otala ke na kokoya na YouTube na lobi e ya mutema na ngate na mona mutolila e ya mutema na ngate na sa mutu pasi e ya mutema na ngate na mona malheur a mutu non donc ata yo ngo sanga mabe yo osala omoni okanisi ke ekomi me nzambe aotiaka barrière parce que eza eloko na loni te nde nini na obuka ngo nga na loni nzube te na obuka nzube ta na olonaki mteya malamu ifo ezongela nga yo koto yango osala nga mabe nzambe asisite moto mosu abimi poto asungi nga mpo eza oyo nga nasalaka yo mosala no kobrise mitema bato kolelisa bato mai ya miso otangisa elobi eza bamai ya miso bato otangisaka epuis soki oyoki te olelaka kaka mamolopwe so naye koloba no na video parce que nalobi no na telefone nalobi jour rivete asala émission na nakuta appel manqué na o nayebi kobenga nga mpo pianga rapport wana epuis nga na rappelaki oyebi ti nayebisaki openi langage nanga suka nayebisaki okama molopwe wana kuta volela mpo leli lobi mais jour rivete asalaki émission na ere orappele nga nazalaki occupé ere nazwi telefone na rappele mpe nayebisaki onini bima na makambo oyo mamolope mpo makambo nyonso ebandeli na suka nango mpo kaka ozokota couple bato makambo bato oyo etali nga na yo te erreur osali ya okota biso nyonso tosalaki yango depart tokoti mais ere tozwi baconseil ya bato koyebisanga te kona bato baconseil ya kote non wana bango mpo lobi ere olela na mona ye bato baobenga baoconseil yo biso nyonso bato babengi karine bimama totiki tokufi ta peniel mpo ke libala na yo te moto otindaki ye ando vande pa na yo moko sise peniel boye na linzaka yo moko yebi meme oloba nanga mpo na peniel sikoyo ndenge oloba nanga mpo nga na obanda na botama na omona wa mfasi te mamulupu soki kutu nga mutu na otomona na mfasi te oloba epa nanga sikoyo akombe de fois bate omona na bango sikoyo yebisanga yo role no eya nini mpo so ozokotela peniel c'est qu'il faut protéger ye mais baconseil yo opesi wana na oyo yo olobaka mpo na ye nga mona yebisanga bichame libre nde peniel oyebisanga peniel ovande pa nanga chame libre na lobele oyebisanga nini naki impolitesse aza wana kitete aza kuna chambre so na memile telefone oyo obwaka ngo kutu asukolaka bana te bana propre te so ye kutu ofini video komona oloba mambo ebele na mbala moko navanda na seka na baka le cœur de l'homme nayebisi me ere aoboyo ozwa telefone omikanga na chambre nga na obenga ye elombe ayambanga wana peniela ndo ovandi pano mpo longwe mpo na longwe ndeni obenga na kiti siko poko so oye na caméra nde toyaka kaka so totie projecteur totie bafode te toyengi tomisa onzeye bacentre non yo oki okotela peniele te mpo yo tobengani peniele pano peniele azwaki ndako afutela lelo aza mpe so na ndako na te mpo kofutela mpe alipa te toenviaka bavia bato moni moto atie foto na Instagram na Facebook atie maquillage alati mais vie na ye normal boye on ayebisa bino botala biso nde bomona na biso boye boenviaka na bino biso te Olga Kabelo mokonzi boenviaka biso te mpo se bapesi okikinga Karine mokonzi okoka te osepela ngaka omoni Karine na clip omoni ka nde navandi boye Karine litama so bakomisi nga ke ovandi mpo omoni ke mo Karine nanga kampe piaka azangi 10 euro obaye okamo kistama mpe mo mpe azangaka okokango te mais toyela bino ka image ke naza bien tout va bien marché bien naza la seule oyo soki ezomarché te na yaka ke te mikolo ça ne va pas na yo kaka soni te mpo babikufa soni komona mpasi soki na ndako oyoka soni mbenga leo na niata poto te akwa bona sa bavantere bakangama na Grèce na olende bible olobi mikitisa nzambe otombolo na mikitisa bafani na bakangisinanga mbongo 5000 ekoka kari yaka poto leo na poto te na ye mpe babengani nga na ndako place olale ya te bafani nanga bazwimi batie mokanda babimisi na mbongo ya garantie tout le jour naliaka confinement biloko elonga France eke ti Belgique biloko olie basalinga bacourse mpo anini entre yo oza mokolo ona peniel okopesa conseil
tina nde pe baoloba loba ebelebele Mike akipaka bana te Mike YouTube o Mike akoma otya banzembo eza deuxième YouTube chaîne YouTube ya liboso ya Mike oyo azalaki nango Peniel mtanda ozwa mbongo wana kaka bino boyebisi eke ndenge ozozwa mbongo oyo yo naye boolobana te bambongo banzembo no bana bakokola bien te bana boyeboyeboye tina ndenge Peniel abloka YouTube wana azwaka mpe mbongo nango te babone bayaki ebele après Mike babone bakenda perte YouTube o Mike osala eya deuxième YouTube siko bozo kotela il faut pe bolinga muto on protéger bo pierre ba conseil bien ndé bo komisa Peniel moi amukie yo oyebi via Peniel bien Peniel a bala vierge mais yo mamulo pwe nanga to a conseil te bi que Peniel a bala vierge te mais ça que na ba caméra to lati si Mike akomi maseke Mike ngako tunde no ba naza penza naître no kotela muto te nzamba ali kolo pona dia na bima mbo Mike na Peniel etalingati mais non lo baka oyo eza vérité Papa va Peniel a dit que taba o asenga ya kemba o ba pesa kana baluba c'est moi ça vierge. A dit que Mike a pesa ya ngote. Na le grand na émission papa va Peniel ko sala émission ponya lobela ngote. Que taba wana ba pesa ya moi ça vierge ngai na lia kango po moi na ka vierge. Ndebo comme ça bala moi muke abayebi makambute muté yebi makambute obota. Muté yebi mamtende ni ya matana talo la ti jib ba s'afficher na mobile ke ba inviter mobile place boy il faut bonga mapokende so yebi mambuté c'est qu'il faut pas l'accès cha crayon la talent bokende boy bo sala boy alors so lingi mutu pese conseil ko meme na mabete pour na simoto ngaka non ils a bien fait Peniel bala moi mkende pour Peniel bali vierge Mike honoré à la TC alliance ache na ndaku quel que soit oyebisa ngai kobeta ya modèle ni mama biso ba mama biso na ba mabala basali ba 50 yo kanise zaki koseka et surtout que na baluba ba obali ba bozo vanda na ndako ba seta 5 bana bakolaka obenga mwasa papa bino mama leki oyo mama kulutu oyo bango nyonso babotaka wana oyebisa nga basi wana yebi nde ba ndo beta bon surtout biso no to na ba africain to ba congolaise poto koma na poto to konto zuma mbo mindele to latina ba mo mindele ko basela ba lwana ba ngo ko biso te biso to komisa mambu nyonso ti yanga no moni to ocho mona na la mama ti no ocho mona na page la mama garçon na bomi mwana ya mwasi ne poani mwasa na soza kitamtu na mi kitava na papa mwana mais mwana na bomoy mais likola mi beko to kuta na poto se mobile ya meki dehors HLM ezali l'état futo mobile ya meki kende allez era lingi wana kina bolingo mwana ete lelo a perdre mwana pona koloba nini tozo copier makambo ya biso te bozo copier lango nini biso so to ba Afrique to yebi ke so mbale oloba moi ça vandinier soki mobile ata sali nyonso eloko ba koma na suka so mobile akangi bisaka na cheli bana wana yebi te ngai pa biso to kola bongo biso pa biso to kola po bibana ndaka mobile mobile akangi bisaka moni bisaka atiango pe libanda bima kende sko neti nga karingo ata bakangi bisaka ba cheli banda na okete po avale abachela nga bisaka libanda na yebi place na okoscour na ofuka makana na lela nzambe intervention rapide ya nzambe osala makambo iko changer place kini ezaki te kini ekota place tondo yo kana te bato bakoya bobengi ba pasteur basali ba prière na ndako batie kini omoni pe mobile mutema ekiti bino sko bolingi ya vie ya make-up olingi soki make-up soki make-up soki bobenga on via maquillage olingi ka via perruque boye ba monyo après komona ekozala soka la bina nga ngapela bisa soka nga nga kundena na château au moins pas bima wa faut boya na avion boyo zwa po mate kita po à la base nga na JCC c'est dia na omona dia na ndinga mokino omona clarté to kino na ndinga molimo mabolongo na se maboko likolo miso kanga makanise pa nzambe kuna soko zo to kede akote kuna solution za la kaka mate kita bato nyoso ba lobe te langa j'ai changé ba komaka oui oui te na lobe po na kina kanda oui et c'est siko ya nenyango neti Peniel yo basala oninyo ngo okoma komiro kisasoni na ko sambo ko senga bambongo na internet mwana amukie tika biso ta mikolo to senga miku ekoma makasi mwana na amukie bambongo ko senga mtu mususu oyo lobela mbongo ne atindeli oyo pe na vie de prière te oyo ko bebisa mwana lesika mwana be ku mwana kateli yo moto otikali wana na banglais za mtu na makolo zangi mwana gomika English my friend my yo mwana otikala kaka na speak anglais na ngai yo zo mona clarité na place yo c'est l'émission na YouTube quand ta chambre kendo sambela yo mama mlopo na préparation libala no landela mambo libala na yo
Si vous avez un niveau où vous avez un Yvette Poani, pour y côté la peignelle, y a un peignelle, ou un monté, y a pas côté la Mike, y a pas un Mike, celui qui n'est celui qui a carte, petit à carte, celui qui n'est ni de comme si on se peut pas, moi, c'est l'emballé, et t'as les gars, bon, pour appeler Mikolo. Ok, ou à côté, ou à côté, ou, si quoi, n'a pas comment là. Pour moi, que yum to bané, baby, yum to comment là, Yvette, on est là, ta. Yvette, on a mobilité, tel, mais Yvette, n'a pas mon YouTube, t'es meilleur comme une belle famille, comment t'es là, ou comment là. Pour nous, on a que, et ça, c'est comme moi, mis sur nos là. Pourquoi? Il fait que yo kangam tema yo kolela to ko senga pardon tempo yo chaki yo tembe mama boni zo kota rai na voiture boy utambola ta rai ba kota ngo kana train te bibende. Ah, Patrick Incani, mon boss. Patrick Incani, je te salue. Patrick Incani, mon boss. Christelle Fernandez, madame. Patrick Incani, mon boss. Christelle Fernandez, madame. Junior Kabalan Okocha, le meilleur buteur de chez moi. Bon séjour à Paris, la France. Kabalan Okocha. Pour moi, ça dans le lobby, le R non kende. Pour moi, sur YouTube. T'es na cause de non, y'en a. Voilà. Vous comprenez? Donc, ils apprennent à que quel que soit problème, il y a un problème monter les kinzambe, ezate. Ezate. Ce que vous avez un problème, nyonso. Ce que tu m'as bon, on a toujours solution. Pour peigner le peine de nos anas, on a bêté. Normalement, on a un mobile responsable au baloté. Yo bando kutaka na mibali ya batu. Ayibisa ko batbaye bateki nazara na yo. Akabeli yo mbongo yo somara no basaka baguchune ba Chanel mais yana madame. Yo zanoka wana aye bobimi ye parce que olinga osafishe no te po ebike mukolo kata baner osalende osali maiki kuta bala osali ebongo ebongo ye mutazane likango so papa esuki pe ndenge nini vous comprenez donc pour koloba que kotika na bana na eza difficile parce que na ba vie na biso akini kutu tata mwasa ko ya osungo mama leki me ana poto yo mona bana donc on l'écoute aux attend la vie de prière on se concentrer yo ça m'a pour na ko Emilie mobile en même temps Emilie mobile so zo yeba te au fond la porte mambo ça la oye bonte parce que sambela noté so sambela ozo fond la porte parce que ozo exposer des mois na yo et même moi na 9 mois okina mamu no pété bato ba peso ba conseil o salier bien sambwi ça et même qui 9 mois que ndo sumba dans hôpital o ala na bangote le no so zangi moi na ona kufi et o lela passe o yo ka bango yo ka mote bakoya wana basnape bakoya maika sundola mwana belaki akufa bakei me yo mtoko tikala ke dato ekoki so mwana ngazaki mbakoksi 2 ans eroso nani azaki mbakoksi 3 ans ozala yo moko alors kosalaka makambo mpona bato te kosalama mpona bato te mpo biso mikolo tosengaka bambongo bato mabanga batindaka bato baotinda obiloko soki eye aux 8 ans osambeleli yango me mwana wana mwana mokie o osengela bambongo otya foto ya mwana ekomi YouTube mobimba yo moko mama vie de prière eza te kaka anglais na maquillage na basaka Gucci nde oyebi mutu mosusu otindela mbongo oyebi motema na ye te alobeli mbongo ne elali soki mpe wapi atindeli yo pozwi osaleli yango kaka mwana bacourse botalaka bafilme te mama totalaka na bafilme na batheatre oyebi teke ya mambo esalama okobebisa vie mwana no pamba mwana vine mobimba ye kobeba oye koperdre mwana likolo ya olingaki bayeba yo koyeba nango nayebi mpe te chanteuse chanteuse te mutu afula koye wana okomela ye ingrate sikoyo ma moloko so elopenyela telemaka ofinga mike ndenge afingaki mobali abotisi ye bana oyo asala mokili yeba ye yo kasi yo ndenge osungaki koyambeka na YouTube bato batalaka bino so ye 100 millions de vie wana so abetaka papa bote mokolo te mabeto to atelemi yo moko toyebi deya barapport nopesaka na kepolitese ne oriental boso informe bato nde penyela eza impoli obosani me pesa ye conseil vandisa ye pesa ye conseil akuzu tika mike na kimia po ozotouche mike nde ezoexcite baivete mpe baya siko ya baivete baoya bambandana mpe baotika te babengi baivete balobi makambo bango baye balobi yo oleli lokwa yo moto ozolela tika kolela nwana eza video na suka ndenge olela elobi bima na makambo mike na penye lokolo olingaka penye mingi aza mwana ya paster na bino benga ye na kuzu pesa ye conseil esili koyela biso esu makambo penye na kamera te na ya frère mike te ivete na esiko na yo Yvette, je crois que oa camarade nanga oyebi.
Na ba camarade nanga parmi ba camarade en Afrique to vandi bandako moko poko lala yaka bolali bolamuki yo to vanda na bandako moko so na ye ba pende to ndoko lo mbali boso na vie ola libanda mbali boso ya vino iveto la libanda olali pa nanga po nga akimanda ko avant oyebi et puis pas bino bandolo bani ngam no baby so nzoka ngate na baby so ivet yo mo ebi ko to beba ngate mena sima na ndo nzima kwa simi mali boso ola na ndako note olali pa nanga na kabinda so zoyeba na ndo futi ya studio na kabinda na luponga papa Paulin tolala nga no pe ambetu moko ba témoin ba Brunel te plus lelo en France ba Dej ba papa Hervé ka papa Hervé fait rigola po biso na kabinda ye na sima na biso boy ba Iget we Iget ando sa théâtre na groupe ninyo Iget ando sa théâtre azaki chocolat na ye pando vendre na sima biso na boso komone Iget nani oh ando sa na ba Marie-Hélène ba série wana kaka bango nyonso wana bayebi donc pour nous le que oyebi à chaque fois ça likambu na talaka na lobate yo mo yebi okamo akoto bébé otali na webso ivet na talaki yo mais c'est mbalo na loba c'est parce que ndenge na bina mamulo na caméra na numéro na benga ki pa yambiti pour na ngana lobende na téléphone na tongo mais na yiko tala sko ni ndinga lelaki mabite lokwa bino bolobaka na ba caméra toki non kana caméra pour bino ba bomba mambo ngami ba timi ba fils qui timide bo se respectation ni biso to bomba te biso ebisonyo se kaka boué lokwa kitata il fait non non senga yo o sala oui ils a défense ou défendre frère Mike oui to boité mais ala makambo mususu frère Mike panda va na peigner la ngo il fait nanga na toilette donc le quoi toilette est rôle balikambo bato il faut toujours na ba limite pour on ne sait jamais frère Mike ayaka lelo poto peigner lona pa yaka kin bakoko kutana bafandi pe na point moko et ça levé que yo lo bana boye yo petem to bana yo na suka no pe bazongani est-ce que il fait tu lo bazongani yo za na courage ko tata na le pont frère Mike o mais la ta mai point parce que moi sinon ba awa il fait ta on y a tâté point nini pour au déborder là et puis mobali ozani na makokité parce que mobali a so il fait to aller ki na tara mère ana kanda makambuana yo ke la moi sinae bossa na ke yo côté là ke pour moi ça ndo déconnecté pour ça bolingo na bango pour na ngana osengo event yo mo yebi ke ndengo ba privé na nga oui ba privé na nga parce que c'est na lobela ke o boité na ba téléphone engage na ko injustice ok ngale na bina bandeli na côté la Mike té na côté la pénalité na côté la mamulo pété na côté la yoté na côté la mututé o nga pe na ko sengo event so qui vraiment okioti kamakambo ndenge bino bokomisa penyel mwana mukie botika sala ba vidéo ni asala ba français ba on répond imbécile par les silence soka sali vet bo répondre été moto peki c'était mo komso to lala to lamuki to beti pe a 2 ans penyel akenda poto komo luki mais boya bozo répondre ye ndezo pesa ye pe pour ça koloba na mambo lokuta na mambo solo ye kam tayibi poko te pe ba vanda na ndaka libala ngo ngana bino pe toilette donc sans olo ba solo ye kana nzambe ne nzamba limbisa frère Mike c'est pas zokosa ye pe kana nzambe ne nzamba limbisa ye pe penye lango poko te balingana ki toilette pété déjà libala no départ ya ki no libala mode ya ba problème senga pe ka ba kabwana po muto pe frère Mike ando solisana ndako wana pe ya ba penye et qui peut peigner le thé. Femme quand on sollicite fi mususu akina ndako ba peigner pe kande ko na bango o ando proposer fi wana pe ndeko na bango na ti lelo bima na ndako na ba peigner ba na te poni pona ye eshoka ke mobile ando linganga peigner lo kona akina ndako na no papa bino apusa o liboso o bala po papa bango apusa peigner la bala pwani papa bango yemo ka lobani Mikey mboka nyonso ko bala kana linga ko mingi ngana ko assister na mariage na donc papa bango ti amona ke Mike alingi abala mwana na epona ezaka esengo
mais pour mon akende babaka mon maboko ebetela ki yango lobi election musapi lelo papa na comment vendre la TV pour on ba ke ya sepela tendenge babala ka peigner les pas mike soko sepela tozo mbongo libala ndeni peigner si babala ya ndolo bisa ba parents était mike mutasala kutu quand même baloba donc on va côté la famille ba peigner et ya ko finga te ko banda na on a papa maman et les enfants au monde que il y a quelque chose qui ne marche pas. Et puis, ce papa pasteur. Déjà, papa, c'est pasteur. Nandenge ba simba Bible. Pourquoi on s'en bon à l'balatin? Pour déjà, Bible pékisi ko bala non deux fois. Deux fois, Bible pékisi. Pour Bible, bi mobile, il manque pour moi si moko. Bible, le bité que moi si moko pour mi balé pour moi si moko. Non. Yo déjà, moi, on va bala, ba payser là, ba payer son bon. Et aux ongisi, aux la tout ça, yo balé pose son bon olia. Le botel mina cher au té ibat. Poni ko saka na nzambe po nzambe on peut ka change nzambe fakaza ko nzamba kala ya ba Moïse o sai c'est bongo pa abaluki ata moto ziki ka wana ko makala bazolo bano kotana sima to tali na sima pa okomi mungwa poka nzamba change donc pour nous que il veille vraiment et n'a dit qu'il deux fois au plateau et ça fait problème té ce n'est qu'au sein pour battre sur base témoin là pas comme on peigner na monoko na yoko bandalelo loba mamba fois mai ya na binu kasi tika peigner c'est la fois mai qui promotion ou misaye kende ba concert filmer la biso actualité frère Mike on en a besoin tu vas frère Mike bon comme le niveau nini mikolo to c'est na ba adoration bon là ta propre makasi donc tika s'il te plaît topé ma paix. Botika pe peigner les a pe jeune fille a ça la pe vie na yé moko décidé qui a divorcé a dit le pourquoi peut-être à l'aise na rozala bongo donc elle revient dans l'endroit bala biso tozana na été auto forcé kaka il fallait que au bala yem tando yo que lengi ba s'afficher na mobile so Monique ezé sous ce lengité a trouvé mieux que frère Mike oh azana droit qui na kachota botika yé botika parce que ninga zana ali na charge na bana mi balé eza facilité ko zana bana mi balé o lali na bango o lamuki na bango o ya sali we lesa o sukola o lata o c'est facile ko ba me ko vivre ngo eza facilité donc botika pe quand même zana temps bana na ye deux fois pe ko vanda na bana bongo azape mwana mukia ngonde bo comme c'est mwana mukie abota na ntena vie era aboti ko tika na bana bongo deux fois so pété ba câble pe yango zo sala sa ba vidéo et on peut to copier ces fautes idée na kini mto ya edo ya memeli o mwana mais na poto na nya ko edo. Donc deux fois ça pas au craquer pe à mon abino boza l'aise bo mati bo kiti faut faire chier bino pe ermo pe voilà Tokyo condamné peut-être keneti na kwa mi so kindeni non il va tika e tika penyela sa mamna ye so azulu ba mamba papa bana na ye na bana na ye er penyela lo ba makambo aloba kaka makambo ya ye na mbali na ye so ki akoti sa komono ivete c'est parce que amona ke yo po côté les mic yango ayati na ba makambo moi sina mobali lo c'est parce que okotaki donc meka ko bimana na makambo lo ba mamba frère Mike il a besoin promotion tika mamba penye na frère Mike mamu lo pe la pa kombo pe ya frère Mike loba no mambo mariage na yo to yeba bag no kozala ya or to ya diamant c'est là biso ba télé réalité to mona ta mambo mususu tando komo fingisa mobali na yo lobe selenga bien te pour mobile no ndenge obige nzamba pesa mobile malama ki parate so pesa que mobile malama ba ndiko mobile ba benga ki oleli poani pour ba ndeko ba ndeko mobile ba malamu te do ba sepelité ba moni ke o fingisa ndeko na bango tala neti biso to kina posa to ibate mais likolo mamba ba kokoko to ko biko expliquer biso ngamba ngata balana na intérêt te ngana na mukanda yi pasa na mukanda ezaboli ngomte so esengisi biso nyonso wana ba détail on en a pas besoin yo moko muto zomi komisa na niveau na ozo sisa na mobile no valeur mobile nga salaka ba futa ki nanya tuni yo tika penyel na Mike basa na bango OK waza na to ya oyoka waza na mtema kondima waza na ko ko salela oko yoka te na yoka penyel yo peso sa la vidéo no sala ka Mike na bana yo yem tabala sala ka yi longola ba komba ba ivek longola no pe ba mamu lope po to lingi na biso te tika mamu lopa sa mariage na kimia ole ko fingi c'est pour ba chinoise ba tombo kaki bango nyonso ba s'abonner pa mamu lope batala kai ba komo tozo longwa na site na mami asala obo do na ki obligé ko expliquer pour ba mona ke eza vraiment embêter les kabiso so tout ça la mabe biso so tout ça la berre ape mutu peut-être ça qui est donc mutu na mutalo ba sko makambu na ye asala mambo vie na ye
Total, ceux qui peut et souka, n'engeni tout ce qui a fait non bavia batupé, baton pe bapé manakimi en colo, ok? Ok, tu es ce qu'on a mamba fali na innocent. Nzambe na poto pe aba misala bazarate ba elanga ta ju. Ba Patricia poto barate ba elanga ta ju. Barate. La maman meilleure page. Ba elanga jite mai. Mai nde akamon page. Ya Willy Moucheni est tellement bien. On a choisi ma tante. Un grand merci. Elle a choisi ma tante pour la geste. Hein? Il a choisi ma tante. Un grand merci à toi. Talvin Kinkan, mon réalisateur slimé. Merci pour notre boulot Kitoko. Yann Nene Image. Sans oublier Junior Checkfou. Junior Checkfou, mon papa, je te salue. Bon, ma Polingoto. Polingoto, les tous les sons. Tanti Lili et ma langue les autres monking, ma langue nous ça les autres monking. Les autres monking donc Mimi Tonga Naomi Campbell. Naomi Campbell Mimi Tonga. Mimi Tonga Naomi Campbell. Bah toi on a beau foot hein. T'as jamais besoin. Dossier innocent failli. Nalobi boui. Entre nous. On a déjà boui qui ça fait quelques temps. Je crois que ça fait une année plus que quand on a une belle carafat et à confronter la série dans sa vidéo au backer. On a dit que polémique n'a un problème et sous un musicien à mon côté. Les lopes na bandé lui oui n'a un problème à un musicien monté. Mais tu occupé qu'on vend la tête pour avant Mambounia ça va qui chanter ça va qui ni na nous chroniqueuse. Tu occupé vendre la tête au monde injustice na mis sous tu vendre au tala pour non ba qui na tiki polémique pour non le babo. Et on va faire na falité non le ba na fali parce que ce qui bon ça ba bêtise bino ba fan nae je crois boire na batu o boy c'est nous que boti ko ba comme ba presse bongo boti kabwe mais ce qui bozo ke na buzoba bino mo boko tsa comme ba presse na buzoba bana mambo e banzi viki na ndo ça ba déménagement na nga na ki mata kita zonga boye na ndo lobela muti na ndo lobela muti na ndo ta mais quand la namoni nzenge matanze tete ndenge to ba congolais bo yana congolais mon côté ana droit ya ovanda fongoli ke oh ya congolais tengande congolais azate biso soto andenge moko quel que soit niveau zali quel que soit ba monta ba mbongo simba la vie quel que soit ba sito mibali ya danger linga quel que soit aux ala cholo aux ala boano aux ala kafus aux ala carterol yo momto yeba. Dans la Congo mukonza mutu azate oza mukonzi orchestre na yo ya famille na yo ya oza mukonza cop na yo ya kwai na yo neti nga na za mami ya la Chine kaka ya la Chine so to bimili banda ba la Chine yebi na nga ba zozote na pe mukonza ba zozote bunda pete nga pete zozo mo peta benga nga nde na mukonza la Chine ba Chinois pe ba konzi na po bango ba ko isela nga la baronne to lingi boye to mo so ba lobi na yo ki makasi. Donc, bis les canabongo. Choupette officielle. Ce qu'on a dit dans l'obabou. Fali. King. Nengo linga King. Pour on a dit King ya Diamond. Le roi yo linga en moi trop. King eh. Solo là na ba entourage no ba solo na ba fan na. Boti comme on a innocent parce que Sony Fali aux ans a 40 ans. Aux ans a 40 ans innocent même pas 25 ans. Bota la écart. Bota l'écart. Banda bolati mwana na tozo ba pe souté. Lelo innocent eraki na succès te boyebi sa biso te ka Rwandais. Lelo innocent sali succès. Innocent comme Rwandais et ndola tsani dona Congo ka fali. Point nini. Boti kana mtema mabe. Bo me kapé na kozala boye. Bo me kozala tout droit. Pour ngana ofinga te na pour manquer respect na ka lo ba vérité pour ofinga de na skola maboko. Polémique de Anatika, non, on va la vérité. Bien.
donc engeli lakisaka nde innocent sa succès bongo congolais oki osala bongo te tokomisi ye rwandais innocent ayemba afro rwanda te ayembaka bien afro congo donc ata mpo na ndenge ayembaka afro congo congo eza mboka na biso ata mpo na yango toza na droit soutenir ye toza na droit soutenir ye innocent asali clip na ye yo mpe bapesa yo atie taba bino nyonso botomboki awa bolati yango ekomika non afingi fali afingeli fali wapi fali de yo moko ndenge ovandaka yo moko ozomona teke bato no yango soki bafani no baokitisa o comment babandaka kokompare na fere tala niveau bakitisi oyo na mwana asoki na 22 ans innocent reponda te bokomisa fali taba mpoka atie taba ne na clip o fali lelo innocent atie ndeke ekomi fali elobi na ye modo lobi so asali clip atie kiti tokolobiseka wana fali lobo kuna asala clip atie kitambala fali mokolo otya buju ekomi na elongi ya fali donc nyonso me boti kosala soni ko boti kosala soni basala ata mamba bongo epa na moto aza na succès te moto azodéfendre congo valablement lokola mwana na innocence za te moins de 25 ans na ndenge mabe te ata biso nyonso na bamoins de 25 ans tosala mpe basuccès oyo innocence ata ata na bafani oyo na bamoins de 25 ans bozalaka na babandale olata chemise ya bato mele oyo innocent moins de 25 ans ata chemise na ye avanda na ma compagne lupango na ye ana bakar na ye ana bagarde de corps na ye ana barelation na ye abetaka na bafete ya baprésident ere moko mpe boyo ere nzambe osalela motu ekomi temps na ye ifo tondima ye po ata toboko ndima siko banzete nde ebando ndima na place na biso ata toboko ndima ti badiamond acongolais te me aosenga featuring po soki ezalaki innocent asenga featuring ya diamond biso na complexe na biso bacongolais to engai toloba ni ana succès taki ojembela diamond mais diamond ayo jembela innocent ese boyoka batanzania baseka ye parce que bayebi ke ezalaka bongo se moto ana makambo bajembelaka est ce que tobake diamond ana succès te diamond akinge alataka badiama king ya baking mabukana ta atalaka nzembo esali une semaine bamoko abukana te mpona information no diamond muta contacta innocent na instagram innocent sali mpe neti kobude atindela ye biye ye na ya na ye bilamba balata nde bomoni na clip wana babanda clip de 6h à 6h bato baolatisa bango ka wana baomakie bango ka place wana moko baochange do diamond atia lar mpona oloba nini aki na besoin mpe akotisa kombo na congo mais biso na congo deye toyebi ye maki kaka na besoin evanda lisusu maintenant tomoni ate émission moko te mpo nga yokaka kiswahili namoni ata tanzania moko tasali émission ke diamondi anafanya mambo haya anaenda kule mukongo ku innocent anaenda kuomba succès anamuomba bafanye featuring soki ezalaki ka innocent tasi diamond tenge tozala bato liboso na baanalyse tenge toya innocent asopi biso asengi featuring epai ya tanzania mutu moko boyeboyeboye kotala elongi ya innocent na age na ye na diamond na boyamba lena efasenga moninga seke feza innocent mpo monake nde nzambe asalaka kote tozozelela succès oyo innocent asali bavi oyo innocent asali na nzembo ne moko fali bando bandi carrière ti lelo nzembo no mona ekoma na bavi wana te na papa chéri aloba il faut to respecter afingi mutu te asali eloko te donc yeso asali ka clip na tie nyama bino bolatisi yango leader na bino ekomi fali na innocent bayokanaka te bawelani siko innocent omoni mambo osalaka etinda bato baloba tala siko ere innocent ayobimisa vérité mpo biso sotoyebi ke innocent ayembaka na fali mpo fali afula esiko ere ayeko obimisaka baobligeaka ye nde ere ayeko obimisa ya biso nde fali ando telema na couloir kozela soki ya icone wana soki ecrone soki ya icone tala baemilisa bo eza gentil te innocent congolais fali congolais towela nini nga kutu etalinga te mpo nga nalobaka nanga ka verité etalinga kutu te bokende nde nyonso bokende boloba nde nyonso boloba manfu nakoma nanga Karim Mokonzi mpo na innocent te mpo na fali te donc Karim Mokonzi mpe elongwanga te mpo na innocent te mpo na fali te tokoma osangisa bango wana lokola bino bafana na fali bokomisi innocent akomi ne concurrent fali tosangisa bango bongo ke bakomi niveau moko totya bango bongo siko tomituna bakomi niveau moko innocent 22 ans fali ba 40 et quelque siko ti innocent koma na ba 40 et quelque fali pa ozala wana otenir kaka
babundaka na musique yango moko bokanisaka te mpona biso bato mwindu tolingaka soki mabe ekomi tokomoluka solution mundele atalaka mabe na mosika akimi fo topusaka mayele mosika te innocent wana na ndenge mabe to obenga fali papa innocent okozala leki ya marco 6 soki aleki nete bakoza age wana marco 6 innocent mwana fali mais tala niveau bakokomisa moto na suka mpo aloba bobimisa mpoli mpo mambo bande bandi ndenge innocent binisi baverité bon to obenga mpoli ye wana alobi vérité bino bafana fali boyaka kofinga tozozela bino bosala bavideo borépondre ye soki akosi boyela biso bapreuve boya ye na bapreuve botikaka mpe mwa bato bavanda calme oyo bato bajembelaka aza na raison maintenant biso tomoni sikoke fali yo komo ojembela innocent quand je dis fali na oloba fali parce que nango na bafane nango te parce que yo mo fali so opekisi bafane na oke boti kosangasanga na mwana wana botika lokwa yo ozopekisa bango te otyakaka tindika tshakali biso tosalaka na biso batindika tshakali te biso toape bata douce te biso toaka tout droit boye clair tika mwana bato asala miziki na ye asala mambu na ye alingi ne baproblème te mpo na rando yango mpe mambo oloba bokoka na bino mpe te mpo so totye printout ye wana tyela ye biso so ye moseleke te so ye mpe ligorodo so ye mpe araigne so ye mpe lodi yango wana banda ya tye estce deya bino botye nga kutu ko bafana fali ata bofinganga vi na bino mobimba elongo na Karine Mokonzi te echangeanga ta nga mpe naye nanga mpe kofinga bino mpe te naye mpo finga fali te naye nde kaka koyeba botika innocent botika ye botika mwana wana asala miziki na ye asala vi na ye obenganga oyo nango na oyamba te moko na oyamba te donc mpona oloba vraiment nakomi na suka analyse ya lelo ezalaki mpona mutu na mutu na continue oloba na oloba bien nga nalembi nanga karte mpe roya yoka choupette officiel oyo akomeka na yo akolapa nga kutu kodeya naloba nga nanga pré natika nanga baproblème natika rando mais nalobi nafingi mutu te na manke mutu respecte nalobi vérité donc nga omeka nanga tozongi su na potopoto mpo nga mpe wana mpe cope nanga donc tozela mokolo innocent en manque respect tosepela mpe na ye te tokolobela ye mpe mosili ontana na manke mutu respecte